bandeko nyonso epai bozwami bandeko ya diaspora éparpillé mokili mobimba oyo bolandaka biso na nzela ya internet bolandaka biso na site na biso na congolocolenews.com pe na lokole ya congo.com ya solo na babilili bomonaki mbala eleki toyaki kokutana na bandeko na biso bauti braza baexpulse ya brazzaville bazovanda bongo na stade cardinal malula ex 24 novembre je crois lelo toye bongo pamba te bamama oyo balekaki na bilili basimbaki mpe mitema ya bandeko oyo baza libanda ntango nalobi bandeko baza libanda namoni bongo mama nicole na londres mama nicole asimbamaki motema mpe esalaki ye mpasi alobi te mama gudil okende okutana na bamama oyo baza na mpasi osunga bango na mwa moke oyo natindi balobi mpe lisusu claudia covana ye aza na belgique claudia covana mpe alobi botuna bango eloko nini bakozanga mosala nini bakoki kosala mpo balongwa na kati ya situation wana balobi mpe tozwa mesure ya mama oyo bakataki oyo aza lokolo ya kokatana nde bomoni congo lokole aye mpo asala émission aremettre bango juste un petit rien oyo euti na bandeko ya diaspora ya solo baza bato basambelaka nzambe balobi soki loboko ya mobali epesi ya mwasi eyeba te me lokola baza mosika bazotinda mbongo ekouta mosika mpo bandima ete mbongo wana mama gidile akomisaki yango esengeli nazwa baimage babaki na nga te kozwa te nabi te nakozwa nakozwa mpo bino bokoki kosunga bato nyonso te soki mpe bato mosusu ya motema mawa bamoni kondition bandeko na biso bazovanda na mboka na bango moko lisumu nini basali mpo bavanda na situation ya boye bango mpe mitema ekosala mpasi bakosunga bango lokola charles falefale na belgique ye mpe alobi akosunga mama oyo bakata lokolo ya solo tozokatisa na ngambu soki tolobi tosala likambo yango boye tokoka mpenza te mpo bato baza ebele tokatisa na ngambu topesa échantillon kaka oyo bino bomonaki bato kaka oyo bino moko boponaki tosunga bango nde tokopesa bango baenveloppe na bango mwa sukali mwa miliki sika oyo nazokatisa mpo nazwa baimage ya bande ya solo bandeko ndenge kaka nayebisaki bino tozalaki na ngambo kuna na baimage bandeko batalaki na diaspora mingimingi na belgique wana namoni claudia covana namoni lisusu na londres mama nicole babaki soki loboko ya mwasi epesi ya mobali eyeba te kasi baza mosika ndenge nini bakoyebake mwa ndambu bapesaki bandeko mpe bazwaki yango yango nakatisi na ngambu nabanda koremettre na mama moko moko eloko nini bopesaki mpo na ye mama nicole aza na ye mosali na nzambe avandi na ye na londres aza na ye na mbongo mingi te me kasi ntango atalaki baimage amoni ndenge ezali alobi te fo kosunga bango abaki na ngai napesa mama mama oyo alelaki mbongo ya commerce abe aza nde naona mingi te abe ata osomba matungulu ata ndambu obanda na commerce yango na ye opesa enveloppe na yo oloba mama nicole nini mpo aolanda yo mama nicole eloko ya liboso nasengo merci mingi mama ndenge osungi opamboli ngai eloko na nzambe mingi akoyebiso te merci vraiment merci merci nzambe apambolao malamu mingi mama nicole omoni obaki na ngai napesa mama enveloppe ezala 30 ezala 20 oyo nyonso aozwa asalaka commerce ya moke mpo lobi avivre me alobaki natuna yo eloo nini yo omoni okoki koteka mpo asunga yo mpo ye alobi aza na bilamba bana oki otya na mai me alingi ayeba yo moko na commerce eloo nini okoki kosala mpenza oyo omonike kokende ayoka yo soki ndenge kaka motema ne esimbami yao tinda lisusu tokozonga nala mposa nabanda teka ata biloko ya mike mike ata matungulu na mesa nabanda ata koteka namonike nakoki te merci mingi nakosungosungi ngai nala mposa mpe nabanda teka ata matungulu ata bakibe nateka ata nala mosala moko nazosala awa eza te mpo nala makoki te nala mposa osunga ngai merci mingi mama nicole oyoki ndenge mama alobi aza na mposa abanda ata koteka babiloko ya mike mike obaki na ngai napesa lisusu jeune fille ye mpe ase ngai mbongo ya commerce mama aza na mopanzi mama nicole abaki topesa yo soki mpo osombaka papier mouchoir soki mpo otya ba opure kaka yo moko oloba nini
Na senga merci na mama Nicole mbongo apesinga mbongo apesinga epambo moye multiplier na ebata koteka bepis mafuta makala na senga merci mingi pwe kosungana na libota nanga na bana na ngai. OK, et ça passe. Alors merci, toujours avancer hein. Baba na rapena pesa maman azan azemi. Abena sombelo miliki. Te maman azemi aza. Yé. Abena ngana sombele maman bébé. Abena ngana sombele miliki. Na PCP na bi miliki na sombelo té. Ya ona pesa ombongo somba miliki. Pesa sachet sucré OP. Eza pe ya yé hein. Sachet sucré pesa ya yé. En fait na pesa hein. Babana sombelo miliki miliki na moyi miliki na sombelo te na bi na guna te na pesi ombongo no oyisa mama Nicole nini mama Nicole merci vraiment na remercie mingi nzamba pambolo na o sali po na ngai nga na o peso te me nzambe o ali kolonda ko pambolo ko leka o yo pesi nzamba pambolo est vraiment mama Nicole. Merci beaucoup. Je pense que tu as évolué petit à petit jusqu'à la fin. Maman passe à l'école, les ayotes, hein? Maman, si tu as un problème, les ayotes, même si tu as une mesure à l'école, wana. Tu as peut-être sauté ça en gondé, nini. Mais entre temps, Babi, no kaka, Babi, hein, on s'en bat à Soso, hein? On l'y a, yo, mais, papa, mon robot, c'est un qui est bon, comme on est Charles Fallé Fallé. À la Belgique. Abi, lundi, non, yo, t'y a un bon, on a yo. Donc, lundi, son monde, on a yé. D'ailleurs, on a un déco lucaïo. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit Marianne, vous avez dit gauche. Vous avez dit que une émission, azo comprendre que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous maman Claudia Kovana, Azana Belgique, avez dit déjà ma démarche pour que vous avez dit que vous avez si ko mesure wana il faut mbaya ni mesure hôpital ba mesure comme ça si ko totindele mesure si ko mama Claudia na ibine na ko ba pona yete na na sengo makasi na ibine na uko sala te na uko kufa meme parce que na izo sala nga vrai pas si pona likolo wana na mona kile na ko bandira te de na kosuki sala te meme obali o yanga boti singa bana kosi kosi ngai meme ti lokola ya ne kongola Brazzaville de na ye a profiter na ye kuta ki para na ye lisusu wana te donc so na ko bona de na ko sala te hein na papa Charles Fallé Fallé. Papa Charles Fallé Fallé. So katine linga mbonga ngo na yebitende na kokosala mena sengi na nzambe aba kisala bango mikolo. So ki bazaki meme na 90 ans ya kokufa aba kisala bango meme 100 ans meme. Hein? Siècle moko aba vivre na mokili ya se kaka. Hein? Po mokimota yaki ya kufa no? Me lokwa mota yaki ya kufa mena ndimi na sengi na nzambo nga na sambe la kwa sala likolo na se aba kisala bango meme siècle moko na mokili. Merci beaucoup maman, mais papa n'est pas ça moi mois ans mais pas mal de kilo. Ah ok, des kilos, t'es ton couti était. Donc remettre en haut pas mon tout mort. Hein, enveloppe pour maman Nicole, ben t'as pas ça moi sur ça là. Ouais, à ça après natal. Donc quoi ton couti était, t'as remettre mon tout mort. Ah ben d'accord, on gagne des tout naé. Consultation, ils a combien? Il y a mon frère qui s'appelle Eza combien? Maman bébé ou maman Zemi, je ne sais pas. Hein? Maman Nicole Obeto Tuna, consultation prénatale Eza combien pour Abanda? Consultation, je pense que c'est tout. Tu remettre Batunion son enveloppe au Tindaki. Tu remettre Bangope Soukali. Lundi, maman a bien qu'un hôpital pour na azo mesure à le colonaye, tous auront tout quoi Sabino. Et puis à l'obaki, na Tuna, commerce ni ne recule ça là. Ah, netinga boye. Commerce nyos netinga boye na kosa même boutique nanga. Na vandi pona na bane belé. Na kumwende na kotangisa bangote. Na zaboye batation zo sala ngade na vanja wana likuto lo enga batote. Pona batation zo sala na okanisa ndeni baona ba bandela te, ba kosukisela te. Po mwana soki atangite, ezali pasi na venir na ye. Donc ozala pasi pona venir la bana. Donc il faut na kosa na mwa boutique nanga boye na oteka. Même ya bilamba, même ya nyos na oteka nanga. Mais c'est quoi une question? Hein? Bon, ça va nous. Bon, là, Andeni, bon, là, Kalibanda, wana. Tola la Kalibanda. Tola la Kalibanda. Carnivore. La basse à tout finir à la stade. Donc, tu as un cocaté. Passe. Moi, tu as la canassé, na ma belle. Moi, tu as un moni. Caméra, tu as un toko. On a la lalé, la kayango, na bana. La canne, loco, yango.
tali toko ozo mwana yona lai la kanabana doke so itonge tali na travesango awa hapo na luinga batu wana mavertishi na kukate na vanji awa hapo na litoko wana pere na memia wana poko na kolale langu na sepasi meme mvule beta kilobi istochioli penza sikona wabi ya bozo ata vizita ba autorite te ba kondi amboka ba leki ba tali bino ba pesi bino pe mwalo meme su bozo wape bomba na bino A te lokote kaka bato ya mawa o balekanaka soto sengi papa lisungi waza na mawa azopesa o pe akofinga afingi me bato ya mawa bazosunga na bango biso na mwa ba 500 po tozwa moya kolia tozali pena mwa mutu na pisa mosala koto oyo directeur na pisa zalaki pembeni ya deshute abi amonaki mutu kezwa ya susu na bato mosusu eza pe ya solo Batu msou bakoti lelo. Bakoti lelo ebere bakotaka tous les jours. Siko bauta wapi? Bauta kaka Brazzaville. Po ya noir Brazzaville. Mota uchi lela ebi singa ke. Bakangi ba mususu na Brazza ba lefule bango ka lelo na misu na iba enze la moku. Do bazo ya kaka chaque jour nzamba sala. Tozo ye bate. Eske likambo ango. Tozo ye basa soa likambo ango penzate. Mespo nanga bati kanano mzela ango eza nano ndengo wana. Mwani po nanga. Eza mwoba nanga za kuna na bana. Bati kanabango misa tu bati kana kuna na papa na bango atukaboli bana ti bawo ya yatike na bango bawo yanga na yena bango doke ya bongo doke na konzima moni pasi ngana zo mona na konzima na mona ngoke nake na isusu na mboka wana moni na konzima popa si ngana moni de basali bande ko na biso ata babeta kinga ite babuminga ite me lokola babo mande ko oyo era kisike abuminga ite deja bazo kata metane na zo sibiri deja me na kananda kuna ngai kuna Brazzaville na biloko menelo na zula na se po na bango bo una usani na Brazzaville na okende te toke na biso Brazzaville to vanda kaka na mboka na biso mbongo ezalaka makambo ese ezalaka soki tozwika ebandeli ya la vie donc to vanda mboka na biso bien sikoyo na lingai na bakisa njoka ndena poto baye baka peka ngai baka nisa ka peka ngai ah nzambe na ndimaki teke na poto pe bamona ka ngai watafuta bamona ngai donc na ne sengola na kolala bien na kanisa tsitena kaisi tasi esili ku alors merci to komina suka ya remise ya olingolo ba moi muke na mukuse En tout cas, maman Nicole, na remercie na nyosa o sali po na ngai. Sikre tindelinga na zui, enveloppe na pe na zui. Me na osenga na na bebe na pe na zemi. Ata kushi na zana ngote loko na zana ngote. O su ya mukyoko mona na ngo, na ngolo wa nzambe o tindela ngai vraiment. Merci et je crois qu'appel en haut, hein, appel na au lancer yokani parce que Claudia Kovana Pepsengaza Bilamba Bana, le quoi ma maman Zemi Bazé Belena ya Kolata, Batine de la Bino. Voilà, tout comme une souka, il y a entretien Oyo, toi que ça la remise, il y a bon enveloppe, moi un petit rien, et où tu as une bandeko, il y a diaspora précisément, maman Nicole, il y a Londres, à Kanisai Bandeko Oyo. Alors lundi, tu as zonga parce que Charles Fallet, à Osala et Lokomo, pour maman la biso azan à l'okoloté et puis Claudia maman Marie Claudia a osé la casse qui au pessi ba mesure tout et tout donc comme isango voilà donc esengweza ki anga ya koe babino et belé kolanda congo lokole news.com na pessi merci na directeur na sa programme des chutes mambe toukou à tambola inabiso na pessi merci na Marianne Mafolo ouais zui ba image oyo merci na Patrick Salamoutoua comme à monter yango na pessi sous merci na Claudia Kovana na Nicole maman Nicole la sœur Nicole na Londres na pessi merci na Charles Fallet Fallet à l'obaki à Kotinda na pessi sous merci na Picho Pacho na Norvège, il parle au baki à Otinde la Bino. Kimia na Nzambe, Tikala na Bino, Tomonani Mbalasima. Merci, hein? Merci, maman. Bye bye. Merci.